Mutunyo so azana likabo nzambe ya pesa ye. Mutunyo so kati na binu. Esengeli na yo o comprendre likabo na yo ezanini. Boebi ke papa nangai akimanda kutonga na zalaki na 2 ans kaka. Mama bokola ngai moko na pasi nyonso. Na koli na pasi na kozanga. Mama nangai zalaki na makokite ya kotinda nga na ba ekoli ya bien. Kasi il fallait na tanga na ndenge ya ba américain. Ye moko akomaki molakisi na ngai na katandako. Lundi ti vendredi. Sikoyo esengelaki pe na ye asala musala. Azwi mokano ya ko banda kotangisa nga na 4h du matin. Bobule nanu. Bazola musa ngai na 4h du matin mpona tanga. Pasi nini wana. Pongi na misu. Batango mosusu na bandaki kolala likolo ya mesa. Na bandaki komile la pe mingi. Mama talinga alobi. Okanisi ezo sepelisa ngai kola musala na 4h po tanga. Ngape yosala nga mabe. Eza pasi kozanga papa. Ebandaki kosala nga mabe. Nazalaki mayele na klase te. Nasali makambo ya mabe. Oyo nazo regrete ti lelo. Babuzoba. Nalingaki na baby sa vie na ngai. Kasi nzamba alingi nga makasi apesi nga second chance. Na jou chance na kei université na sali faculté de droit. Pe na landi ba ndoto na ngai. Mwasi na nga Michel Obama. Aleka pe ba difficulté neti ngai. Papa na ye na mama na ye ba tanga te. Bazala ki ba bola makasi. Ba bundi na ye pe abundi. Kwa tanga asili sakela si na ye na ba ekoli ya bien. Na ebi kebele kati na bino bozo kemba. Ba boti ba kufa. Ba bwa kisa yo. Oza yo moko ozo bunda. Oza na makokite. Oza na ba quartier tondi ba kuluna. Oza na ba faux master. Bando ki bazingi yo balingi te vina yo esimba. Kasi luka omeka kobongisa vina yo yo moko. Esika oza lelo ezo determine avenir na yo te. Oyo nyonso ozo sala lelo sala wana motema moko. Na bolingo. Ba réseaux sociaux eko sabino te. Bazoko sayo ke okoki kokoma musicien, docteur, ingénieur, mutu munene kaka boye. Bosolo ezake kokoma mutu ya succès. Ko réussir na vie eza pasi, eza facilité. Esengi courage ebele. Mbala liboso okomeka eloko, okokoya, ekosimba te, okofute, kasi problème te. Batu nyonso oya succès, batu nyonso ba réussir na vie lelo. Soki botali malamu, eza batu bakoya, barata, bafinga bango. Michael Jordan, babengana ye na équipe na ye ya quartier. Apola ba match ebele avant koma Michael Jordan. Atikite, abundi. Alendi, lelo akomi Michael Jordan. Komi lela kate soki okweyi. Telema, pe continue kobunda. Kotika te soki olembi, tika soki esimbi. Mutu moko te abota maka, na gloire mbala moko. Basala ka nyonso, po bako zwa, gloire, succès, lokumu. Tuna soki oyebite. Luka soko zomona te, senga bako pesa yo. Kosenga ezo komisa o faible te. Kasi, ezo koma makasi, po ozo na courage ya kondima ke oyebite. Ezo pesa yo nzela oyekola. Na ningi bino nyonso bozo na vie. Boro esi. Boyo kisa Kongo sonite. Boyo kisa ba boti na bino sonite. Boyo kisa biso sonite. Bomiyo kisa pe bino moko sonite. Boyo kisa pe nzambe sonite. Tika nzambe apambola bino. Tika bino tu bozo na vie. En tout cas, félicitations à tous les diplômés. Dambe apambola bino bisusu makasi.